osala makasi na kopesa tata maboko. Osala makasi na kosunga tata na bino. Bongi salami tokopesa programme ndenge kolekela awa nde tosengi limemia na tango tozalaki na mbanza kuna na kamba emiselemi tosalaki rappel tozali na kati ya continuité ya cérémonie oyo tosalaki na mozole tango tokokende liboso ya mozole tosala attention ba montre na biso soko zongisaki ba bijou na yo tokoka kolongola bague alliance etikala na maboko programme ezali boye tokoyoka nzembo ya bato nyonso epai ya mama Caroline mama deuxième vice présidente akotangela biso psaume mais liboso ya tanga prière ya ouverture ekopesamela biso na mama présidente générale ya association de femmes kimbangistes nde na nsima mama deuxième vice présidente générale en charge ya évangélisation akotangela biso psaume soki ya silisi akopesa biso prière à notre père pe bakopesa biso nzembo na nsima wana tokozala na salutation
soki to silisi etape ya kopesa na mbote tokovanda na limemia nde tokoleka na programme ya prière tokozala na mabondeli ya bato minei bato misato bakobondela tozali na mama présidente nationale ya nkamba mama Touba sokazali akobongama soki mama Touba azali empêché mama présidente nationale ya RDC ye muta kozwa esika yango libondeli ya mibale ekozala na mama vice présidente nationale ya France mama Danela libondeli ya misato papa révérend Umba directeur ya école biblique muta kopesa biso libondeli nde na suka mama conseillère direct ya tata Molimo Santu mama Marie Mwilu akokangela biso libondeli soki to silisi libondeli wana nde tokosala dépôt ya gerbe de fleurs to insiste lisusu tosengi limemia nde tokoleka na première partie mama moyembisi ya nzembo apesa biso nzembo mama présidente générale apusana mpona kofungola biso libondeli Ukasila, ukimwana kyame, tela mese saluka munda nzambi. Tusalila saluka nzambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Salukia nzambi mukeleka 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 tusalila salukia nzambi mukeleka nzambi mbangi kwa vuluko tobondela Okombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Nzambe na biso papa Simo Kimaukianga ni tozongisi matondi na matondi. Na bolingo monene otalisi lisusu katikati na biso ya mokolo malelo. Lelo ezali mokolo na mine. Jeudi 2 mai 2024. Betaki moko na moko mbata ya Molimo opesi biso mokolo mwasika. Nani ayebaki ketango yo kopesa mela biso soki tokomi mawa na yo kaka pe bolingo na yo kasi uta pe tolamukaki kino tokoma na ngonga oyo tosali mayosepelisi yo te na maloba na koyoka na komona na kosimba kasi lokola yo ozali bule papa totie mabolongo na se yoka koleya na biso yoka bolimbisi na biso pe limbisa biso papa Na ngonga oyo biso tomati na madinga epa ya tata mwasi. Tango nyonso tofetaka feti na yo mama Mwilu. Sima ya tango toyaka pona nini kokumisa tata mwasi. Yangwana papa omoni tomati ebele pona kokumisa mokolo oyo. Totamona biloko ezanga biso zanga matoyi yo batela kibiso pela moko po kozongisa biso na kimia ndela yango programme nyonso koleka nesika oyo tosenga assistance na yo mama pasteur atelemi akotanga mukanda mwa tata nzambe mai oyo ya kotanga ezo esika na mitema na biso moko na moko abi mapamba te Atako bakolimbo la teka skotanga ya pamba moto nyonso akozwali kamupe ko baksa 1 plus na bomo ina ye programme oye bandekino suka assistance na oto sengi okombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu amen Psalm 125 1-5 Mutu ya mokandelo bina biso Yawe akobatela bato na ye. Totangi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Ba oyo batiaka miteme pai ya Yawe. Bazali lokola ngomba ya Siona. Yango ekoninganaka te
epikama libela. Ndenge bangomba ezali pembeni ya Jérusalem. Yawe azali pe ndenge wana po na bato na ye. Yawe pesa bolamu na bato na yo ya malamu. Na bao bazali na mitema pembe. Kasi bao yo batiki banzela na yo pesa bango etumbu esika moko na banguna. Amen. Totele mato bondela. Tata na biso zana likolo, kombo na weza la Monsanto, tika bo konjina yo eya. Oye lingi yo, esale ma awa na se, pela moko na likolo. Pesa biso lelo bile na biso mokolo na mokolo. Kamba biso na kome kamate kasi biki sa biso na mabe. Pwete bo konje zali na yo, nguya, penkembo, lobiko na lobiko, o kombo ya tata, ya mwana pe, tata moli Monsanto. Amen. To sing in Zembo. Kolo to so soli ete bo konji vwayo ebele mi. Nabi laka biye o laka kibiso bilongani nabi laka biye olaka kibiso bilongani simbo kondi manabi soko lonanguya soso liso bonabayo fuete tolo embate kembo ola kaki biso emonana to se pela kembo ola kaki biso e monana to se pela ape molimo Monsanto to koleka na kopesa na mbote. Tosengi na mama dirigeante za la prête pona bandembo. Ndekuna na tribune tokosenga na papa chef coutumier ya mboka oyo tozali ya Madinga. Papa bisika ozali na suite na yo nyonso tosengi botelema topesa bino mbote. Nzembo. De bombanga na ebombelo ya yo kolo na ngai na kobunga te mokili ekoningisa ngai nayo kolo na kolika lombanga na ebombelo ya yo kolo na ngai na kobunga mokili ekoningisa ngai nayo mpolo na kolika tokopesa mokonzi ya mboka mbote na esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe moli Monsanto kimbangisima oye kimbangisima oye kimbangisima oye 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 espoir du monde église universelle mabokwe yokanaka mama mwilo ye mama mwilo ye mama mwilu oye oye, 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 soutien de l'église internationale. Tobeta maboko.
Tata Simoni Kimbangu Kiangani, oh yeah. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, oh yeah. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka e Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka. Tata mwasi oye! Ebeto bebeto! Merci toza na nzambe na biso apesi biso lisusu mokolo mwa lelo. Lelo biso nyoso toza sensibiliser kanisi mutu nyoso ayebi nenge to bondelaki après fête ya le 27. Ya mama mwilo, oto kanisa kabokabani ya nzoto. Ya le 27 avril, na 1959, et lelo, toyebi 65 ans. To mataka, awa na madinga, pona kokumisa, tata mwasi. Nde yango, nandenge salami lelo, kasto kene musikate. Nde to yoko mwona banzemo, banzemo te, ponini to zaliko wela tango, molili ezaliko ya. Nde biso, to continue programme, pona kotele misa, toko yamba, mama pe suite nyoso. Ba mama oye! Ba tata oye! Ah, yambo toko mepa ya mama, to sengi nanu. Na suite, oyo ba accompagne mama. Bana te, bana na biso te, me, bande ko nyoso. So, oza na espese, oza protocole, oza surveillant. Oyebi ki wakompanya ki mama. Taba mama moto to soka ngoka kana lingombo, nana kopeso mbote, soki awa te. Ne yangwana soba telemisi yo, mbote yo kanaka. Tika atopesa, bana na biso, bande ko na biso mbote sengo. Oye kokina bango, na komi satu ya bule, na kombo ya tata, mwana, pe molimo santu. Merci, bovana na biyo ne sengo nyoso. Mama mwilo ye! Ah, mama mwilo ye wanande, abota ki mama nti lulu. Papa lobi, mbadinga ite, yo moko nde kolo mwana kende, yo moko kende kolo bakuna. Pwete mwana ayoke la mama. Po mama lo baki ngala keina zala molobeli. Nde yangu wana tomoni mama na biso. Esengote Esengote liboto bazana mama na bangoti. Po bana baki baka kake paya mama. Mwana soka linga senge likambu. Oh mama senge langa paya papa. Esalaka bongo Soki mama lobi tata koyoka. Tat mwana soka keye moko, omwana tata komina ba promesi milai. Me soki mama keyo mwana kaka, anazo pese na poko. Eza mwongo te, esengo na libota oba zana mama na bango. Biso to zana mama na biso. Mama mwilu, koma na ye mama mwilu diangenda. Tolandi Mama conseillère direct. Me lelo alati kaskete mususu. To sengi na mama na biso mama telema bana ba pesa yombote ale nzembo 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 yala ke yala munza ya vimba tata simo wanunginye yala ke yala munza ya vimba yala ke yala Tata Simon, yala ke yala munza ya vimba, yala ke yala. Tata Simon, yala ke yala munza ya vimba. Mama mwilu anunginye, yala ke yala munza ya vimba. Yala ke yala munza ya vimba. Yala ke yala.
Tata simo yala yo, yala ke yala munza ya vimba, yala ke yala, tata simo yala yo, yala ke yala munza ya vimba, mama mwilo ye, molo belina biso ye. Tobongisa maboko to pesa mama na biso mbote ya lokumu oye kokina ye sika tata mwasia zalia yoka batele misi mama na komo misatu ya bule okombo ya tata mwana pe molimo sante merci mama mama telema mama mwilu Mama Mwilu, Mama Mwilu, Zali Mama ya Mama Mwilu. Mama Mwilu ye, Mama Mwilu ye, ebeto bebeto, kenda zani sika songa munza, kenda zani sika songa munza, de trois. Kenda zani sika songa munza Elendo kya nisika songa munza Mwanda ludi sika nikuna Envoala lulendo sika tela mesa mwa munza Kenda zani sika songa munza Elendo kya nisika songa munza Mwanda ludi sika nikuna Envoala lulendo sika tela mesa mwa munza Aleluya Itela ma mukumbu ayisumvuluzi nzaya yo si yakutakana mongo asilu watu silanzambio se aleluya bendele Mukumbu ayisumvuluzi Nzaya yo si yakutakana Mongo asilu watu sila nzambiosi Mama oye Mama uvanda na unangu Mama conseiller direct ya tata mukonzi ya bule Kuna na liboso po ye mutu akoklotire libondeli.
To bondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo nzambe mo kimo bimba to chile likia na kombo ya papa simo kimba ukianga nzambe na biso tike to kumi sama olingi biso bana na omingi oyebisi biso ete bokende pa ya tata mwasi bokene ko senga nde tata mwasi tata mwasi tata mwasi biso ba mama na otoye bana na opé mibali batiki biso te tozali ensemble to sengi yo boye maizo le kala mokili yo yebi kasi to sengi bolimbi si pona mokili mobimba to sengi bolimbi si pona mokili mobimba to sengi bolimbi si pona mokili mobimba tata mwasi sengela biso soki batili biso epai na yo po tata na biso ayebitina tata mwasi tata mwasi tata mwasi sengela biso yokela biso mawa mokili ningani makamwa mabe mokili epoli to sengi bozwila biso solution to sengi independance spirituelle kasi toye kosenga limbisa biso limbisa biso limbisa biso toza na posa ya lobiko toza na posa mabe na malamu ekabwana toza na posa bonzambe ya papa simo kimbangu yeye bana na mokili kiasi aya alati nzoto tosengi tata mwasi limbisa biso bana na yo oyo pe bate oyo tya bilembo bazali e bazomona pasi na se ya ntango pardon likamu nini esilaka te tata mwasi maladi ekele libela telemisa liwa mpe tosengi na yo na ngongo tozo traverse periode mabe satana telemi alingi abebisa programe tata molimo santo tata mwasi biso toye mpo batindi biso lokwa toye tata mwasi tata mwasi tata mwasi bengana satana mosika akende anyokoli biso mingi bengana satana mosika toyebana te tozoyebana te bana na nzambe na bato ya nzambe toyebana te na bana satana pardon tata mwasi bosisi ya biso mobulu oyo na mokili eyisu mwa na Dawidi umfwenkenda monoidi longa dingalala ki uto banga na kombo ya tata ya mwana pe ya tata molimo mosanto nzambe wa biso papa kisolokele papa jalungana papa nange na kuntima na bino misato na nzambe moko papa simo kimbango kiangani père de toutes les nations tokumbisi bino mpe tozongisi matondo solo bolingo na bino ezali monene katikati na biso bana na bino gloire à dieu dans le lettre au père sous terre parmi tes enfants merci nzambe tata molimo santo na bolingo na yo olakisaka ntango nyonso na biso bana na bino ya solo lelo tolamuki na makasi na biso te kasi na mawa mpe na bolingo na bino yango tika lokumu lokumu ezongela bino papa nzambe na biso toloba nini ya solo olakisaka ntango nyonso bolingo na yo kati na biso papa le 28 avril 2024 opesi biso mibeko mibeko oyo opesaka na bana ya israele lelo opesi biso susu yango na katikati ya fete ya mama mwilu mpo yo ozali bule olingi mpe biso mpe tozala bule yango opesi biso mibeko mpo tozwi kotambola na solosolo te papa simo kimbaokiangani pamba te yo kaka nzambe moto olukaka biso nzambe olukaka biso pamba te liloba na yo ya kombandumo mpe biso bato ondi na mbindo na makambo ya ndenge na ndenge ya solo papa toloba nini kati na biso okoka kolimbisa biso mikolo na mikolo na ntango na ntango na kombo ya na bino misata bule nzambe tata mwana mpe mosana tosengaka maso emvuluzi kwange twizidi doiza watuvuluza
kange twizidi dowiza watuvuluza mambu mengi matuzungidi enzampanga kwanda yena mukumbwa se yo mwana yo tata mwanda velela tata nzambi fumu yusu tata mwanda papa nkulutu papa kisolukelelukelo papa fumu ambanza papa dalunga na kyangani papa fumu anlongo papa dengenda kuntima inge ye papa simo kimbango kyangani betu tubatu benlu banzambi tata lutu lemfu kula kadivanza masumu twena tusumu kanga mwa mamingi mungu ilu mungindu mupovulu ndiatu luzetu nkisumu ovilo onsisumu kenda za kuzambandu kambandu kati muzolo zolanza ibila kino filisila mwana kufuma tu Yesu Kristo menge enlangu byabungu kavakulu zumu byao tobeke ngiambulo masumu geke bene tata nzambi watosane na vokuzulu nkembo vantoto luvuvamu kansi na teye lumbu kikiluvuvamu lukondro vakate betu tata utuyindu lakadi menga mabantu majidikidikala zinga vana meso makumukuma kisodila ntuadizi mama mulu marika wanga nzita ni nge watu za isavu bana luyambu langienda ya fina masedienu pasivu ya kala kimpovila nzengu wa zenguka mungienda nge ye mama bundu divaikidi tubakidi kipuanza kia nitu kipuanza kia nitu tuabaka kasi kipuanza kia mwanda na ten kia ntangu mama nsilu luzaisa mama mwilu voki mpuanza kia mwanda tulombele pasivu tuvanga mangitu kulu mwana nkumbwa seyo mwana pevi anlongo na kombo ya tata mwana pe tata mwilimo santu mama mwilu mama mwilu mama mwilu kia wanga ya solo tokotaki na sanza ya avril kobanda le 2 avril toyaki kokumi sabino le 27 avril mokolo munene na 1959 mama olakisaki ete ozalaki mama ya ndenge mosusu mokolo wana nguya na yo ebimaki bato bonso bamonaki ya solo mama atosaki mayi bayokanaki na mobali na ye lelo toye epai ya yo tata mwasi kombo na yo nsilulu elingi koloba promesse promesse oyo bino bopesa biso bana na bino ya mokili mobimba tala pasi lelo papa simo kimbangu kyangani alobi yo mbuta kende ya solo mbala na ngai liboso kokoma na madinga tangu nyonso occasion ekomona na kate lelo le 2 mai 2024 bobongisi ete toya na esika oyo tata mwasi akozalaka na place de choix na kati ya famille mama leki mama kulutu baloba na bango kasi oyo tata mwasi alobi yango bato bakotosaka pamba te azali tata tata mwasi oyoki mabondeli nyonso eleki kati na esika oyo tokobakisa kaka moke na ntina ya pasi ya bana na yo oyo ezali koleka na sa ntango soki totali kuna na est l'afrique eza na kimia te kufa eye maladi ya ndenge na ndenge oyo ezangi solution me bino bozali na nyonso tata mwasi toyebi ete yo ozali mpe na place de choix kuna ozali mama mwilu tokoloba nini banda bamama na yo babutaki ngomba ya bule basengi na tata molimo santu papa simo kimbangu kyangani aniongaki ya solo na ntina ya kozanga botosi kasi tozali kaka bana bino bolobi ekolela esika moko bongo mokolo ya suka bopikola yango nde pasi ya bana na yo
mabese leki na satangu. Mutu pa zui mauvais sort abwa kili muninga na ye pwa mwona pasi. Nzambe na ngai. Bolo binini pwa na bana na bino. Talaba sakrifiso e sale maka. Bana na bino mingi bazangi. Memalamwa kufa nzala atonga Yelusalemi. Ata na wawana. Tata mwasi. Memela biso. Mabonde li nyonso eleki katinestiko yo. Na oyo bakoki koyate mebisika nyonso bango bazali basengaki. Po tata mwasi akoki na yepe ko beta tolo na famille. Yo zali kuna lelela biso bana na yo. Surtout biso ba mama batuto simbi banda kupeli ngomba. Pamba tena slogan na biso tolo bako tumoli papo tumoli ba mama. Pesa biso boyokani. Malgré mokili. Baloba ki mebasi batonga kamboka te. Bongo ndenge nino ya bakimbangiste bako tonga mokili yango. Bino boponi biso ba mama poto sala musala na bino. Ya solo ndenge to yoki na mabonde liawa. Kimpwanza ya bonzoto tozwa ki. Pe ya kosambela librement tozwa ki yango. Na 1959 tangu yo mama mwilo keyi. Tozali kozela ya molimo. Oye ko yako kabola molili na moyi. Pwete bana na yo bazwa kimia basala musala na bino ndenge bino bolingeli. Bino bolobi 4e generation ya suka. Yangwana toye kotika na se ya makolo na bino. Boyo ki mabonde limi sate leki katine sika oyo. Devant mozole na yo maman selulu na zane likia oko komisi la biso yango na mama mwilu oye tikali bino moko boye bindenge boko sale la kabiso bo pesa biso sagesse pe intelligence spirituelle bo pesa biso bo bangi ya nzambe pamba te yango ezale bandeli ya mayele bino bolobi mokili koye pa na biso ya solo yango nde toko zelaka. Me papa mfumwa mbanzo lobi bo tonga Yelusalemi soki bolingi pasi na bino esila. Bo pambola bana na bino. Bo yoki mabonde lele kiawa. Bana mingi basilisi ba klas misale zalite. Me baparamba koyoka ka pasi pano kufuta minervali sutuna bamboka oyo. Yangwana tata mwasi. Merci na nyonso bo sale libiso na okasyon bo pesi biso poete. To yane siko yo to lele pa ina yo. Po se zali to loba ya mingi. Kasi to ye baka pendengi ya ko senga te. Oyo to sengi na oyo to sengi te. Tikete boko kisela biso na mawana bino. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Naka na yami koma. Diva naka na yasi. Thank you.
makasina kupisa tata maboko. Kusala makasina kusunga tata na bino. Salama kasina kupesa tata maboko. Salama kasina kusunga tata na bino. Mago kiamani Bino nebo simbili mama ya bino mama.